Les Kambuya garde ya basirvenya et bandaki nango kala. Natango wana basirvenya bayaka kuna epa ya papa na biso po bazalaki na kwanga na bango. Basengi na papa papa lobi en tout cas na tango yo boye ko senga na zana eloko ko pesa binote. Mais bozela nanu to luka soki to komona eloko. To yo ka boye kake ya mbula ibandi ko beta. Tango bakake wana bandaki ko beta po mbula beta biso to zaki na kati ya ndako. Bah, si vous voyez, bah, awa na temple, na veranda wana. Si vous voyez, moko, ayeko benga papa na bit. Oh, telan ba tonero ezo beta wa, tomoni ba glace moko ezo kita, mais bambis ezo bimana ba glace wana. Biso peto komaka wana, tomonaka bambis wana. Allez, papa le bibon, bozo bambis yope, bolia yango le rola bozana kwanga, parce que tozana eloko moko te na kati ya ndako, yako pesa bino po bolia. Ti tango bazwaki bambisi wana biso pe tozwaki na ndako tongo pe yekotana nango nde esika wana tomonaki masivi wana ebimaki awa na kati ya Villa Matadi. Tadi ezali nini? Tia tadi ya donke ezali banga moko nzambe kaka mutu abongisango ndenge wana na tango ya bapapa ero wana baza kokabola ba parcel nde esika papa na biso papa Bantala Samuel azwaka ndako. Mendako wana ezalaki na se ya libanga. Melikolo ya libanga wana pe bandako ezali. Prince pe ezali. Likolo ya libanga. Hey. Kaka libanga moko wana likolo na ezali mul. Eh. Hey. Se na ngondako. Mm. Ba papa bazaka na kosambelaka secretement. Metango bako tika bana libanda obye biso to za libanda. Bako yebisa bino soki batuni bino likambu boye. Na kombo ya Simo Kimbangu. Bolo bate. Me omoni ke tango bango bazo sambela. Batu bazako yoka bango te banzembo zako toka kuna me soki basoda bazoleka koluka batu wana bazo sambela bako yoka te ngai na komi na eglise Kimbangise na koti na eglise mususu te donc naza sur ke ezali eglise ya Molimo Mosantu po bayeba ke mutu mwindo aza na nzela mususu te kaka na nzela ya Kimbangise. Comme la porte, où la prochaine est alignée à Zangez, dans la Makamouya Kamba Kamba. Ah, mais ça les a dit. Kamba le ministre, ah, ma bonne et si mes amis dans mon film. Kamba le ministre. Oh, à l'année, on peut s'en sortir. Est-ce qu'on a dit que nous avons dit que nous avons dit que biso bande kona bino ya menga makimbangu television auto zomi bongo na mobembo awa na mboka ya Matadi ville na tina ya mosala ya kopesa tata Simo Kimbangu kianga ni maboko nde yangwa na but na biso to permission na biso awa na mabele solo bongo ya Matadi tutonsa mine esengo ya koyeba bino ebele liboso ya baeta ndo na bino kolanda biso na kati ya emission tolobela mama mwilo eko kaba makaepa ya ngai mo valontima nde yangwa na bande ko balanzi ya menga makimbangu television ndenge tokolobaka na bino butumoi ete tango yo zuli bakwa ya babiso solo ko zapete tele moma muke pesa litoyi na likambo ya tata Kimbangu sabone partager pe kabola sango oyo moko ya ba moyen ya kosunga solo misela ya tata Kimbangu nazalinga imoko te na plateau bande ko balanzia menga makimbangu television nazali accompagné na révérend pasteur ya paroisse centrale ya Mvunzi ya benga mibongo na kombo ya papa Ngoma Ndembi Augustin nde elongo na fidèles internautes azali pe bongo président provincial ya bana ya banganga nzambe awa na ville ya Matadi elongo na bino fidèles internautes toko yoka elongo masolo otoko solola na yango na tima ya mabomba mi oyo ezomi na kati ya mboka ya Matadi ndenge tokoyebaka esika nyonso eyamba etata Molimo Mosantu efanzi solo masivi tope bimangu ezangaka te nde moko ya bana ya tata Molimo Mosantu elombe oyo azali susu na mémoire nde bongo tokokota na mozindo ya likambo na ye kasi avant tout to découvrir dans le parcours ecclésiastique na ye tope ndenge nini ye ayambela solo bongo tata Simo Kimbangu kianga na bomoi na reverend pasteur Ngoma Ndefi papa Augustin mbote na bino mbote mama journaliste to tondi
ça mine c'est vraiment y a quoi bino na kati ya chaîne na biso menga makimba mo télévision pe ko na kosolo la masolo et talibana ya tata molimo santu bana papa simo kimba mo kiangani ndé ya ngwana révérend na sina présenter bino na kati ya molai ya likambu mais cause la très important ko mais quand peu ko bete la biso parcours na bino en tant que mondi mi ndenge ni bo mondi la ki tata molimo santu est-ce que elle ki bino na ndoto topé au bengama qui te propose tamaki na papa qui mbangi c'est moi parcours wana de tous ça na pour ça toyer ba ezali bo tuyani. Merci beaucoup mama journaliste na mituna na yo tuningai ngai na botami na ba papa na mama ba kimbangise mais pour ba koma ba kimbangise papa na biso a bengama ka na yemo ko papa jengena na Kinshasa na tangu wana avant 1960 ye akendaka na mboka ya Kemba na Mbanzamateke na territoire de Songololo comme pasteur po papa moko abimaka kuna azalaka nkole ye awutaka na likolo kuna tango ye akutani papa jengenda na Kinshasa tango bakutani na ye alobi yo il faut kene na mboka na yo kole wana kombo na izalaki papa mabwaka mboka na ye kuna na Kemba na secteur Mbanzamateke na territoire de Songololo. Alors papa na biso tango akende kuna partir kuna akomi révérend pasteur. Bazalaki kuna na papa pasteur Ntalani mutu ya Ndwizi. Na tango wana papa wana yezaki lukomi pied gauche. Mais lokola bandimaki mokumba wana papa denge na pesa ki bango bakoma ki ba révérend pasteur na tango wana avant église ebima. Tango tokomi na 1960 vraiment makambo ebele leka ki kuna. Ba papa ba panzi bango a komi na secteur de Songololo de Kenge voilà. Na territoire de Songololo asalaki kuna mingi biso na tango wana tozalaki ba kimbangise te mais papa zaki kimbangise po biso tozaki kolandaka ka papa esika ba biteye voilà. Alors na kotambola wana tetambolaki tozokola na niveau ya église mais tozaki kolandaka ka kutim kimbangisme ti biso peto yeko koma bakimbangise ngana zoki baptême na 1973 awaka na matadi voilà na paroisse otozali na paroisse otozali okay. Tango na zoka baptême wana papa na biso pe ye azalaki wa parce que bayaki ko inaugurer église na biso ya matadi na 1972 wana alors avant 1975 biso to komi déjà bandimi voilà ti lelo yo na komi révérend pasteur. Mais pour comment on a parcouru, on a salaki mingi pena niveau ya église, on a salaki moana dirigeant, tile lope na zamona dirigeant. Kuna to formé ba koran na ville Matadi, et sili to tambole na ba komino ya ville Matadi, tile lope kuna na koran de dirigeant, nazali conseiller provincial na niveau ya Nzembokaka. Pena zanga kate kokoma kuna na dirigeant. Ce qui est temps, il y a des gens qui ont bâti, ce qu'on a bâti. Alors, na yango, babitapi yango na tozo traversé. Ok. Tosali na dirigeant na niveau ya ba paroisse, ba erwa na ba section, to commune na ba commune, na sali na commune Mvuzi, na sali na commune Matadi, comme dirigeant communal na tangwa. Voilà, papa Augustin, ce qui n'a lundi bien na boké bien na ibandeli na kota la date au bino besoin qui solo baptisimo. Donc le bail était temple au ya Matadi ville, ya para central ya Mvunzi. Ils en a plus de 50 alors. Parce que inauguration en quoi ils allaient na 1972. Ok. Sur total de 1972 tilélo presque 50 ans. 50 ans. Merci beaucoup. Voilà papa Augustin, tu as dit que malembe malembe pas battre vos amis kaka na bandeli ya émission na biso. Et si quand nyonso e yamba tata moli mo santo solo ezo ami, yambo tete ko manano kona to ko zona mo moke historique. Ya ville ya Matadi na boye bina bino. To pe historique ya paroisse autre zali ndenge boti pe ba commune mosusu. Ah, historique ya ville ya Matadi biso na tango na tozalaki bana mike. Voilà. Na bouchenesse na biso wana pe bu mwana avant église ebi malibanda ba papa na biso baza ko sambela na kitomesa kuna na commune Nzanza place moko ba bengaka na se ya libanga se ya tadi mutu azalaki responsable ya ndako wana papa Ntalani
Samuel. Voilà. Il est ingénieur à l'église, pour nous église. Mm-hmm. Parce que il y a maçonnerie. Okay. Papa, il y a niveau catholique, il y a l'église où il y a qui sont tous les monaco. Papa Ntalani, Samuel. Dès qu'on a papa na biso bazako kende ko sambelaka na monda mo ba papa to yebaka na erwana ba papa en campagne ba papa nzumbila bazala ki ebele bazako kende ko sambela kuna na se libanga ti église yaki ko bima e mati awa esika to vandi tango e mata ki awa biso na tango wana to kende ki deja na Kemba kuna na manteke kuna esika na Lobel. Tango to zalagi kuna papa na biso ale aye sou mutation awa na tango wana azalaki deja na tetoi de songololo comme pasteur parce que na kenge azalaki passer de secteur ti ya comme na songololo songololo aye matadi biso pe na tango wana tozo landaka ka papa na mama esika baza ko tambola ingeta yango na tango wana azalaki na biso pasi po to tanga parce que bisika nyo to zalaki ko kende ezala na église protestant catholique, il faut pas benga na biso. Ah, bino, papa na bino azana école te, boko tanga te. Vraiment, il pesa ki biso retard, mais bisika nyo so wana, papa na biso a fongolaka école ya kenge wana. Muta pesa ka yeba maître bayaka kuna balongwa kana Kinshasa, papa di angenda. Okay. Bayiko fongola école na Kemba kuna, banda première ti 6e. Okay. Tozalaki kaka, to bandelaki na kati hangar. Ba maître wana ba yaki na 7 moniteur na biloko nyonso. Papa pe tikala ko fongola dispensaire kuna na Kemba. Mais banda wana biso tokendeke na biso kuna te. Nde yango likambo na yebi. Tango eye ko sale mawa ba école pe bimi na lere wana toyoka ka directeur azalaka na wa papa Lungi Kama. Ale toye ko mona na ba 1973 wana tango toyaki place yango ekomi évoluer. Ba école est comme une belle. Oyo et ton ami kuna na côté wana ezali angare ya église. Okay. Maton domingi papa révérend Augustin. Toyebi na bonzambe tata kimbangu esika nyo solingomba na ezali massive ye kozanga kate. Massive ya ville matadi précisément awa na kati ya paroisse au central tozali ezali nini soko betela biso vraiment du solo na kati ya mozindo ya likambo. Ah, massive oyo ngai na yebi na tango ya biso. Tango wana papa na biso ezalaki ya comme pasteur tozalaki kofanda na ndako oyo ezali pour le moment papa inspecteur na papa évangéliste. Okay. Alors likambo ya garde ya ba surveillant ebandaki nango kala na tango wana ba surveillant bayaka kuna epai ya papa na biso po bazalaki na kwanga na bango basengi na papa papa lobi en tout cas na tango oyo boye kosenga na zana eloko kopesa bino te. Mais bo zela nanu to luka soki to komona eloko to yoka boye kake ya mbula ebandi kobeta tango bakake wana ebandaki kobeta po mbula ebeta biso tozaki na kati ya ndako ba sirvoyan bazalaki awa na temple na veranda wana sirvoyan moko aye kobenga papa na biso na tango wana papa diangenda awa na kati ya paroisse centrale. Non, papa dengenda zalaki te bango na Kinshasa. Voilà, ba eh. Souvenir ba ngende ko senga pa nani. Et pa ya papa na biso, papa ndembi toma na leer wana. Papa mboti na biso. Papa mboti na biso. OK. Po bozo za ko vana kati ya mission. Ale ba yeko benga papa. O tela ba tonero ezo betawa. To moni ba glace moko ezo kita, mais ba mbisi ezo bima na ba glace wana. Biso pe to koma ka wana, to mona ka ba mbisi wana. Ale, papa lo bi bon. Bonjour bambiso yo pe bolia yango lokola bozana kwanga parce que tozana eloko moko te na kati ya ndako ya kopesa bino po bolia ti tango bazwa ki bambiso wana biso pe tozoka ki na ndako tongo pe yeko tana nango nde esika wana tomona ki massive wana ibimaki awa na kati ya Villa Matadi. Papa Augustin toyo ki bino tout à l'heure awa bobande ki kolobela libanga ntiantadi ntiantadi ezali nini. C'est à dire donc, les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en papa, ils ont été en train de parcelle, nde esika papa na biso papa bantala Samuel azwaka ndako mais ndako wana ezalaki na se ya libanga mais likolo ya libanga wana pe bandako ezali prince pe ezali likolo ya libanga kaka libanga moko wana likolo na ezamu
se na ngonda ko na se banda ko ezali na likolo wana pe libanga banda ko ezali bima na prince bokota me lokola batu bakota kate eza na ngoka lokola mir moko boye ata oza na rive ya eglise protestant na Italie wana soko bwaki misu kote ya kitomesa wana okomona kaka mir ya libanga wana me banda ko ezana se batonga nde sika wana bambuta ba papa bazaka na kosambelaka secretement metango bako tika bana libanda obye biso toza libanda bako yebisa bino soki batuni bino likambu boye na kombo ya Simon Kimbangu bolo bate me omoni ke tango bango bazo sambela batu bazako yoka bango te banzembo zako toka kuna me soki basoda bazo leka koluka batu wana bazo sambela bako yoka te voilà kaka na se libanga kuna ti ba paroisse pe ezali na kati ya Villa Matadi oyo bambuta bazoke ne kosambela tango lingomba ebimaki po tozalaki na papa moko ye pe apesaka lupangu na ye po batonga eglise ti lelo eglise eza wana na paroisse ya Nzanza papa bayabukila ye pe azalaka pasteur lelo oyo bana ya ba tata surveillant na oyo olobi balokotaka bambisi oyo nzambe molimo santo abetiselaka kake baliaka bana na bango bazali bana wana bazali baza ba musicien baza na nkamba babengaka ye oyo ya mokolo wana babengaka ye soda voilà. Kombo wana nde yango eza populaire na ye abetaka bombardon kuna na nkamba baleki na ye mpe baza kaka na ye kuna na nkamba bamosusu baza na Matadi yango sino eza ndenge wana matondo mingi papa révérend faute de temps tokokenda biso molai ya tokokenda biso na molai te mwa moke tozalaki nanga kokabola na bino nde totelemeli wana liloba ya suka ya mboki tokabola na biso na ntina ya mai oyo yo nyonso vivre na kati ya mboka ya Matadi ti lelo oyo tomoni pe j'ai poussé nini ni koyekola bato pe message nini tokoyekola lancer pe bato tozali awa pe tozali kofete bokabwani ya nzoto na molimo ya Yesu Kristo papa wa fumwa mbanza na yango mama merci mingi omoni ke depuis ngai na komi na eglise Kimbangise na koti na eglise mosusu te donc naza sur ke ezali eglise ya molimo mosantu parce que na ba parcours to leki na ba papa na biso ba tikaka misala na bango biso pe to monaka pasi ba papa ba kufi mais biso pe to zo landaka nzela wana to komi ba reverend pasteur alors na yango wana na monaka lisusu esika na koko kende te soki na eglise Kimbangise te liteya na bandeko bazali kolanda biso na mokili mobimba banon Kimbangise ba Kimbangise surtout ba o bazali kaka na kati na kovweza ti lelo oyo bae o ti lelo oyo nani bakomprendre susi to mpe pasi ya papa Simon Kimbangu kiangani te na nyonso oyo asali mpona biso ntina ngonga oyo moto alati poso moyindo nanu akomprendre likambo wana te message mpona bango mpona bango ndenge bazo kotyola nanu bayebi nzela oyo te nanu mpe bafrekante na kati ya eglise na biso te mais nzambe asala kati na bango mpo baya kodekouvrir bayebaka nzela yango ezali ndenge nini mais ezali nzela ya solo parce que biso tokoli wana tobaleli wana tokomi na bakoko kaka na eglise wana yango na bango mpe nzambe asala na kati na bango mpo bakuta biso wa parce que bapapa dengenda batikalaka koyebisa biso ke bandimi mosusu bazali banda biso suwe na biso ke bango mpe bakoma lokola biso parce que souffrance ya papa Simon Kimbangu mpona moto moyindo souffrance ya bapapa dengenda mpona moto moyindo lelo mpe papa Simon Kimbangu kiangani le meme parole kaka zo kolanda mpona moto moyindo do yango wana biso tozali na kati ya ndaku me bango ata bazali banda bayebake bakoleka kaka na nzelo biso tozali matondo mingi tika ete message oyo ekomela ndeko oyo ozali kolanda biso na kati ya chaîne na biso mingama Kimbangu télévision epesa yo bososoli epesa yo makanisi osala examen de conscience ozonga na katikati na yo otala poso oyo olati ya moto moyindo ozali kokabola makila moko na tata Simon Kimbangu kiangani yeba ete tata aelaki ngai na yo kobungisa bangonga na yo te ngonga yango oyo nde ebelemi mpo ete yo yeba nzambe na yo azali nani ozwa likambo ya consideration mpo ete ntango wana ye ya kokamata moko na moko to mpe kokanisa bayengebene na yo bayengebene na ye plutôt solo ozala parmi bana oyo tata Kimbangu alobelaki ete mingi bazali libanda bazali koya kasi soki ozali kaka na kati na kotyola na kati na kofinga na kati na kovweza
Tata moni mon sang tout solo ya limbi sa kanete pardon ezali pa kolo yo sokali kolo so ngo pe yo ne tata fuma banza oyo boyi kondimela ngai na yo to yeba wapi to uti esika ni to komi pe wapi to zali ko kende ezala ki bongo emission na bino mbia telo bila mama mulu ya mokolo mwalelo butu moyo ko kamba makapa muumbu yanga na yawe mama falon tima na zala ki na esengwa ko presenter yango po na bino to sikali wana kaka na mboka ya matadi po to beneficier li susu na ba merveille o ezali awa ndenga ina bino na pesi au revoir na papa révérend pasteur Augustin papa bambote ya suka et pas batwa zali ko landa biso to ka bwana na biso mama journaliste penga pe na tondi botondi ndenga olobe yango biso nyoso to pesi ka bango mbote bana na mabota na biso na ba mabota oyo bazali banoki mbangise po baye ba ke mutu mwindo aza na nzela mususu te kaka na nzelo ya kimbangise na suksi na ngai bongo Matondo mingi, tutsikala malamu, bisika nyoso tozali.